TVH babuki bikeko nyonso bisika nyonso bozolanda biso tozopesa bino mbote na kombo na Yesu Kristo. Amen. Zambe nalola apambola yo. Amen. Eza tana bino ya losambo elongo na groupe d'intercession babuki bikeko JPP ainsi que siège social ezali na ACK Kalebelembe commune de Kinshasa où ils ont dirigé na pasteur François Mutombo. Voici l'homme Ipa Yazali Tika Nzambe apambola. Amen. Oui, nazo pambola yo mutozola na biso nazo pambola mon équipe d'aujourd'hui pe nazo pambola nga moko na microphone papa Ruben Kasonga le coordonnateur de Babuki Bikeko l'homme du pouvoir. Nzambe azala na bino nyonso pato bozola na biso. Amen. Zala na position ya bien aimé. Tobanda losambo yebisa mutu alalaki alamuka oyo azalaki na mbetu oyo azalaki na kanape oyo azalaki deja kotenga makonimba deja yebisa ye babuki bikeko babandi vraiment bondelelanga mama nanga o alali wana yebisa ye ke ta ya prière ekoki yebisa papa na kati ya chambre ta ya prière ekoki yebisa bana mutu nyonso alali na ndako taille à prière ekoki. Pourquoi? Parce que tous attendre déjà fin de l'année. Bande konanga il faut côté les manakata losambo. Nakata losambo bande ko nebi pa to tiraka notre victoire, notre délivrance, notre ouverture, notre bénédiction. Nakata prière ne o wape komaka. Ouais ça la impossible komaka possible. Toujours nenge tolobelaka. C'est la prière bandeko de sala kabiso to sala pe eloko to sala lo. Et outi nanzela losambo zamba pambo tel na babuki bike. Amen. Betele Jésus Christ maboko ya bien. Gloire à Jésus. Vraiment nazo pambola yo pe nazo pambola équipe alelo ceux qui ont vraiment branché oko sentir que puissance moko ekokita na kata fina yo na prière. Amen. Ceux qui a solo omnipesi na motema no mobimba. Mati confiance au pesi na lo sambo toko salawa. Je te dis que tu ne seras jamais déçu. Samba pamola. C'est pourquoi j'insiste yebisela ngai mama na ngwa laliwana. Elle ne comprend pas que tozokende mikolo pe sokende. Tango muto soba kisaba mikolo likolo ya age na ye, c'est-à-dire mutwana azo pusa na pene ya liwana ye. Mutwana so kende na kokufa na ye. Or, la Bible dit ceci, l'Ecclésiaste 9, papa, je l'ai dit dans la Bible parce que moi j'aime la parole de Dieu. Force nabiso, base nabiso, source nabiso, racine nabiso, c'est la parole de Dieu. Faut que ça ait la connaissance. Parce que diable pourra combattre vie à Moutou, à utiliser un peu ignorance. Ignorance. Non, on a quand même attaqué quelque part, bateau à l'ouakete, que zanga koyeba, eza liwa yandam. Or, ceux qui koufie, eza lisu liwa yandam. Eza liwa yandam te. Il faut chercher la connaissance. La connaissance. Bandeko, dans un zamba accordé yotan, il faut aussi profiter de ce temps-là. Profiter de la grâce dans Zambé. Peut-être le diable montre des choses contre yo, contre avantage na yo. Mais oyo kolongi sa yo, c'est la prière que nous faisons dans le moment où. Zamba lola sala na yo bien-aimé. Koloso sala na yo. Amen. Donc c'est la Bible dans le Mbango Ecclésiaste chapitre 9 à partir du 10e verset. Kola la tête de Jésus tobani. Et si ko sali eba ken samba za na kata ndaku na yo, asa na kata chambre na yo, na salon na yo, là est présent. Ecclésiaste chapitre 9 verset 10. Nous lisons au nom de Jésus-Christ. Amen. Tout ce que ta main a trouvé à faire avec force. Nyonso loboko na yo kuti na kosala na bokasi nyonso Fais-le. sala yango. Car il y a ni œuvre, Pote eza na musala moko te. ni pensée, Ata makanisi moko te. ni science, Ata te. ni sagesse Ata bwanya moko te. dans les séjours des morts. Oyoki bien na kati ya mokili ya liwa. Où tu vas, Koto zokende parce que biso nyonso tokufa. Awe
Ecclésiaste azolobela biso nyonso loboko na yo mikuti na makasi na makoki ya kosala sala nini sala yango bandeko parce que mokili eza biso te un jour tana yo pe akokufa koya kote tozokende balobi ete na mokili ya bato bakufa na mokili ya bawa kuna boyebi eza te kuna mosala moko eza te okuna libala eza te mituka kuna eza te okuna na sepela ya kosepela mokili kuna eza te. Alors Ecclésiaste azokizota biso ya koloba ete soki oza na makoki ya kendenge eza boye otravaille ozwa mbongo sala yango tandis que tu as la vie lelo sala yango parce que ntango okokufa esengwa mokili kuna ezalaka te kuna eza mokili mosusu. C'est ça ce que l'Ecclésiaste nous dit. Donc c'est-à-dire ndeko nanga profite na temps oyo sala na makasi na yo. Tu dois jeûner, tu dois prier pour que vie na yo obuka onsamba loba kitina na yo. Ecclésiaste azotalisa biso kolobete te ndenge sawana ozo vivre yeba ke sana ba droit. O il faut bika. Mayele soit mayele. Musala soit musala. Kobike sengo zwa yango na sena moya. Dans le séjour de mon là na soka mon la pongi tabazo c'est lamuka maman responsable pour les sous. Na soka moi tabazo la maman lamuka azola la pongi. Azola la pongi zo bateke lobby nango ozo c'est la yo yebite. To bandaki depuis janvier. To bandaki depuis janvier lelo osana nini osimbi. Est-ce que vie ozo menana yango ozo normalisango pourquoi? Je t'exhorte ce soir bien-aimé, il y a ozo conscience. Et conscience par rapport à ce verset. Osana makokia ko travailler. Pourquoi tu dors? Et Dieu n'aime pas les paresseux. Travaillez pour na lobiko na yo. Pour na vie ya bana na yo. Vie ya naku na yo. Kokanga maboko te. Tout ce que ta main trouve à faire avec ta force, fais-le. Amen. Ola la ponyite. Nenge sabo bandeko. Lelo ba pesio mitukana. Lobi pe ko baluka. E komi ya mutu mususu. Lelo sala musala lobi pe ko beba. Ozo raisonner wana te. Poser na ndako libala. Eza ba to balé lelo basangi na kata ndako ya mariage. Mais bazali suna mariage te. Bilo solo bete dans le séjour du mort. Ozo kende kuna eloko moko te sali. Kuna eloko moko te sali. Kuna ezala molina molina. Zamba pambola yo. Amen. Profitez bien aimé lelo ndenge tozo sambela na babuki bikeko. O rache o ezaya yo. Alléluia. O ezaya yo il faut simba yango. Alléluia. Anasa o pesa na mena bien. Ça pas moi parce que nous comprendre bien. Amen. Donc c'est-à-dire que nangine biso que ceux qui ne samba salo grâce à lelo sambela sambela. Amen. Zama salo grâce à kenengo sano bota bota. Amen. Zama salo grâce à voyage. Amen. Nanga zama salinga ribe que nakamba babuki bikeko bandeko. Hier ce n'était pas moi. Et demain ça ne sera pas moi. Alors, il faut en profiter na moi. Il ne pas profiter de la grâce dans sa main sans la catafina. Ça m'a pas mola. Il y a bouton le lot au kosambela comme il faut. Sambela comme si au tirana na kosambela te. Comme si l'obe kokufa. Zamba pas mola yo. Amen. Je ne mourrai pas, je vivrai. C'est ça. Nakokufa te. Logo logo ikokufa. Olobi ke nako vivre. Alors nako vivre ana sena moi. Alors il faut bi kapé c'est moi c'est moi. Amen. Eza to vivre kaka pona ko vivre to tamola kande ko tam te mwana na nsambe a vivre kapé azo vivre. Amen. Otaba zo talo bo wazo kapé posa ko vivre. Alléluia. Atika nsambe na lola pese la ngayo fi. Amen. Apese la ngayo sengo. Amen. Bete la chassi maboko bien. Position est bien au côté les mains ou bien au kofukama parce que étape ya supplication et exhortation. Alors si vous allez au kofukama au côté les mains. Donc c'est-à-dire si je n'ai pas ce bandeli to ce que na ko sans merci pour la bonté na yelelo andimi bi le vivant. Pas tobele ba kufi. Lelo ça na ba patobele ba kufi. Lelo ça na ba tumini na ba kufi.
2017 ebele bakufido 2017 ameli bato minene ameli bato mbongo ameli bato bazaki ko briller. Maintenant, ceux qui totikali en fille, ce n'est pas par hasard. C'est ce Dieu-là qui nous protège. Et moi, il faut que tout le monde la gagne. Tout personne nous merci. Avant que Kobanda Moussala na biso, ya butu alléluia. Oyo sapa molai. Tout le monde voit na yo personne sambe merci. Kumisaye, nenga sayo grâce. O sala muntu ya parmi bato bakufate, mais on sala parmi les vivants. Tu vis encore, c'est par sa grâce. Te pèse merci, te sembeli. Au nom de Jésus-Christ. Éternel Jésus, merci. Zambé omi salaki sentinelle la vie dans la vie. Et battre la kiramboula mobimba 2017. Et protéger grand commandant moi à janvier. Qui te commis le long en novembre, toujours à décembre. Merci parce que aux Zambé, aux autres qui sont en Boula 2018. Éternel Jésus, merci. Parce que 2017, et Tikalina va élever. 2017, et Tikalina va culminer. 2017, et Tikalina va tomber. Et Tikalina va tomber. La ndenge na ndenge. Nana bolingo. Merci. Merci le tout-puissant Jésus pour honorer parce que Seigneur, Baza est belé, et on va nous la cocoya nangai, Baza est belé, on va nous la kingana kufa, belé, on va nous la kingana kota mabelé, kala bola mu pe boni on a eu le nangai, yango sali que Seigneur, honorer nangai, on sécurise nangai, il sama na yo Jésus, le drama na yo le tout-puissant Dieu, le drama na yo le Dieu, parce que tu ne t'as famille, tu ma mabé, la ténèbre, la famille na ngai, Jésus masi opesi bango échec, tikana pambo la kombo na yo, tikana Jésus, tikana kumisa yo le tout-puissant Dieu. Kolo sopo molo beneme. Biso babuki bikeko zalo sambo. Donc esika nyonso zokuta mabuki bikeko, et c'est déjà une force de prière. Tika force okota na kati ya ndako na yo. Kolo sopo molo. Donc esika ozali bien aimé, sala bien concentré. Concentré makanisa esima nzambe. Nangi avant année o esila. Esila na sango moko ya bien pona yo. Donc esila na makamwa bien. Ya ke tozo kota 2018 na ba sango mawa te. Te ezala bongo te pona yo. Zama pa mola yo. Amen. Bazo tangela biso Ecclésiaste toujours même chapitre papa, chapitre 9. Yokola la te. Tozolo ba pote to pesa yo idée ya lo sambo na biso. Chapitre 9, verset 10.
Et si tu as dit papa, tu as 11. Tu as matière. 11e verset, na kombo na Yesu. Amen. J'ai appris tous les sonneurs. Qui avant. Moi, mon qui avant, et ça dit que tout ce que a fait aïe comme on a dit sous le soleil. Sous le soleil, papa, à mon nini. Tiens. Papa, à mon nini. Ok, ma femme. Ok. Que la course n'est point aux aigles. Balobi course. Ah, course ezali ya agilité. C'est-à-dire course ezali ya bato yoyo baza makasi to baza mbangu ya kokima te. Donc c'est-à-dire ba o baganyaka ezate po baza mbangu makasi. Baza mbangu makasi. Te tokei. Ni la guerre aux vaillants. Atabi tu mesate ya bato makasi. Landa bien papa, tanga matière papa. Ni le pain aux sages. Ataku eza bato bonya te. Richesse aux intelligents. Ata bosui na bato mayele te. Ni la faveur aux savants. Ata faveur na ba savant wana ne bina lingala te. Pour lingala eza pauvre. Et ka bato mayele, savant toujours bato mayele. Toke papa. Car tout dépend pour eux du temps et des circonstances. Pote nyonso zo dépendre na bango na tango pe na babileko. Oh, tango tozotala ke bato tozotala na babileko to na batango qui manipule cela? Oya manipulaka le temps et les circonstances, c'est qui? C'est Dieu. Donc pour te dire que vie ya bato nyonso peut te bakende liboso, il dépend de Dieu. Amen. Ezate course pour na ko gagner yango pour na salaka mbangu nde na gagner. Oh pour ndenge zaboye mongo ezapo na papa ki na mayele na ngate. Balobi nyonso so dépendre na Nzambe. Alléluia. Donc pour na kolobete nango zano zana kata na ko libala pour te Nzamba sepelaki. Amen. Ezani na kito. Yo no kinda kuwana no voyage ko kenaki na poto no botiba na wana nyonso na eso dépendre na kolo bileko kolo tango ne mutu asepeli ko sala ndenge wana. Si ce n'était pas lui on ne sala na moto bandako sala reconnaissant ensemble, sala reconnaissant ensemble, et je veux que ce Dieu là a la pluie ya vie na yo, la pluie ya vie na yo ko contenu na makasi na yo. Parce que ça rien na makasi na yo. Parce que si tu tali o te na zumbongo lelo pour na tanga kebele. Eza na batu batanga bele. Lelo yo baza na ba diplôme. Soki combien na kata bandako. Mais bazo zo misala te. Basa pe na mbongo te. Le faut peut-être ba lekyo na mayel. Yo zumbongo na parce que Nzambe a accordé yo zumbongo. Oza na kata libala na na informé yo. Oza ta kitoko te. Ta kitoko te. Est-ce que va tenir sur ba kitoko? Alobi on a lobby mabe. Est-ce que na lobby mabe? Ba tu souvent qui toko te. Suko zela kata ndako libala ndeko na ngai et ça parce que kolobi le kwa sepeli oza na ndako libala. Alléluia. Alors sambela ye asa la pina yo. Amen. Asa la pina yo. Na bien tozo ke sala bandeko na ngai. Ou toi lelo samba sala appui na yo. Amen. Volonté na yende s'imposer dans ta vie là. Amen. Amen. Et s'imposer dans ta vie là. Parce que Bible les autres car tout dépend de eux. Na tempe na ba circonstance. Donc c'est-à-dire pour na bango bazwa ki chance ya ko gagner course. Pour na bango bazwa ki chance ya ko zala na faveur. Pour na bango c'est une grâce. Ya kelelo azo sepela nenga zawana. Nzambe ne mutopese yango. Alors tous ceux qui ne connaissent la prière, bien aimé si kozal Nzambe asa la prière finale. Que toute fausse volonté na ye, lokola sa maître de tes des circonstances, lokola yende muto manipula kabatana ba circonstances. Nzambe peut permettre tant moko ya bien, ekota na kata. Style, alongola ba longola makamba be wesukuta manakata fina yo lobela Nzambe maloba bandeko Nzambe balobela kaye Nzambe basambela kaye kotalise sur base de sa parole yonde muto tambwisaka makambo nyonso
eza jamais na mayele na ngai ata na travailler ebele me mpona bonga kaka soki opesi accord ata nasambeli ebele nasali bajene ebele soki opesi nzela te nakobonga te. Seigneur, fais-moi ta grâce, fais-moi voir ta grâce na bonga pe na kota pe na kata volonté no sala pu ya vinanga pe bonga 2017 na silisango bote tosambeli au nom de Jésus-Christ. Yahweh nazala boso sala ngolo na sala mo na kambola na sala grâce yo zambe binanga nazala sala mo sa yo zambe na ko sala lokote nazala sala mo na bokile bitumba sengeli yo zambe ozala puina ngai yo zambe ozala soutien na ngai ndena kolonga ndena kokendeli boso puisque Bible ezolobete sans moi vous ne pouvez rien faire yango nazobela yo zambe na nguya nazobela yo zambe na bomo masia ya kosoutenir vina ngai masia ya kosala ngangolu nazala posala longa nzambe mulango ezokende na suka papa nazala posa soutien na yo nazala posa pui na yo na makambo nazana yango na baposa motema sala prière bien-aimé, sala prière donnez-le Zambé amema pe bataille bien ba circonstance bien Zamba sala appui ya bomoi na yo yango nazobela yo zambe na bomo yango nazobela lombe masia soutenir ngai yawe simba vina ngai yawe kotika ngai te soko otiki ngai na sera mo ngai nakokende wapi nakosala eloko nini nzambe yo nde apui na ngai yo nde okoselete ngai na longa yo nde okoselete yende koselete na zo famille boya na swa yango rezobelela yo kolo nazo senga lisungi na yo yakanzambe na bomo boyebi losambo na ngana butelele zete papa yawe sala ngangolo nzambe na longa na sela mo zala suso na ngasene zala makasi na nzambe dinangeza na posa na yo dinangeza na posa na sela mo misala nangeza na posa na yo ba projet na ngavi yango nazobozela yango nzambe yesu na yo liboso na yo nzambe baye komikaba na sa loboko na yo tikete mpona mikolo etikali na 2017 année 2018 yesu ozala appui na nga éternel dieu yesu ya kokoma soutien na nga le tout puissant dieu jésus ya kokoma soutien ya bomoi na ngai yesu ya kosoutenir ngai na sante na ngai na misala na ngai ya maboko na ministère na ngai pasteur na ngai yesu masia
ekosala priere nakoloba te zala amour na ngai Yesu Masia zala amour na ngai Jésus bénédiction ya vie na ngai Yesu zala elonga na ngai zala elonga na ngai Jésus zala elonga na ngai Kolo Yesu pambola yo bien-aimé betele Jésus maboko bien. Biso bien aimé nengo sana mutoko simba yo na pete par sirio asate amen simba yo te nenge sana ata noko na bino azali na kindo kya ndenge nini akokanete déjà ko découvrir na yo découverte sala pona ko ba babuki bikeko en tout cas famille no ba échouer makasi amen fallait ba lia yo depuis kala babo ma yo depuis kala batiki yo kaka basale re munene re grave ya buki bikeko Kansamba Zolokum. Nenga batela yo. Amen. Amemio ine ataliso babuki bike. Papa tangela biso na Bible, force na biso za Bible. Daniel chapitre 2, 20e verset. Toke na lomba. Daniel prit la parole. Isabiso elingi koloba. Il des temps et des circonstances. Et des circonstances. Donc c'est-à-dire Zamene maître de toutes choses. C'est ça, on a qui n'a l'eau. À sa maître de tout, à manipuler la kata. Ce qui a dit que pour yo, n'engezana, koku fata, koku fa pété. Ce qui nous a mal dit, n'engezana, tigalana nous bongo, comme mon bagnete. Et pas des impossibles. Est-ce que pas des impossibles? Ce qui nous a mal dit, n'engezana, riben, comme mon bagnete. N'a comme mon bagnete. Pour le soir, le coup. Papa, t'engela biso matière. Daniel prit la parole et dit wana Daniel asuma loba lobi liboso ya roi oya zalaki na ndoto asali ndoto azoyeba te na kobandela wapi na kosukela wapi asabengisi ba magicien ba échoué interprétation ezate siko Daniel asuma loba lobi toke papa béni soit le nom de Dieu akumisa mazambo ya salanga na ye baba buki bike ko bandeko na ngai zambo ya kumisa oya pesinga pema na bomo ile loyo nazo sambela te lokumo sonye pa na ye donc avant toute chose il faut to pamola kanzambe béni soit le nom de Dieu amen d'éternité en éternité libela na libela aumela à lui appartient la sagesse et la force et pa na ye nyonso boyebi pe bokasi nyonso toke papa na lombango. Celui qui change les temps et les circonstances. Dans la circonstance. Le temps et les circonstances. C'est-à-dire il manipule le temps et il manipule les circonstances. Donc c'est-à-dire ceux qui ont une taille à maladie, Zamba kokamatata maladie na bête yango mopanzi comme une attaque guérison. Amen. Donc Zamba kokamatata na yo célibat, a bête yango mopanzi comme mariage. Zamba ça la capacité baneko na ngai. Il est capable. Pour nous dire que nous avons fait la banganga. Alors nous avons mis tout nous mais la poisson pour dire que c'est pas né. Un Dieu où change le temps et les circonstances. Comment dit le quoi n'a toqué dans le monde papa? Celui qui change le temps et les circonstances. Où change le temps au peuple babiloko? Qui renverse et qui établit les rois. Ah, Osoyoka. Oya kwa isaka pa tombo laka. Donc oya akoka matona kata pamba afani so na kiti. Après so valeur. Tikan samo pe sa yo valeur. Amana. Samo ya tombo na famille na bino. Zamboyo akamataka biloko pamba pe sa yo valeur. Akamati mutozaki na likolo kuna à rendre inutile. Amen. Celui qui renverse est celui qui établit le roi. Donc, à tombo la kamututi a commisé mokonzi. Nzambewan. Akamataki David na kata samba a commisé mokonzi. Papa toke na lombango. Qui donne la sagesse aux sages. Ah! Na batu ya bwanya wana. Bwanya nezaka bangote. Ya bangote. Balobi yenda pesa bango bwanya. So moni batu basala ba avion, ba mindele. Oh, Zambe na yenda pesa bango mayela. Celui qui donne la sagesse aux sages. Koloma yele salier. Samba mayele. Papa toke na loma. Et la science à ceux qui ont de l'intelligence. Boyabi na ba obasana mayele. Toke papa. Il révèle ce qui est profond et caché. Hey! Akenda kati musika. Pona ko
na kamusika bandeko na ndongo za na kata chambre na bino wana na kata salon na cuisine na kata mutu kosa yo moko nzamba na somona yo asa wapesanga mena bien papa koba tokata phrase asuka wane lobi nini Il connaît ce qui est dans les ténèbres. Ah, osomona. Même toi, ça la molili, amona kayango, ayebi yango, samba ayebi yo. Ataba membe na kata kindo yibuna baba babomyo babike, awa mutu akoma kate, zambe akomaka. Ataba kanga kyo bas ne. Lo sake bakanyo basinga, samba na mona kayebi. Yango nazo informer ko kokufa te. Samba yebi ke nengo sabo mobali uti ko kimayo. Samba yebi ke nengo sana okendeki liboso procès o eshwaki. Samba yebi ke nengo sana osana ba myom na kata libumuno samba yebi yango. Samba yebi ke nengo sana osana ka stérilité. Osana problème musala samba yebi yango. Le problème n'est que tombola ye kana kata finayo. Nenga Daniel alobaki. Béni soit le nom de Dieu qui vit d'éternité en éternité. Donc Daniel a ceux qui place Yakotombo l'ensemble. Alors ceux qui se placent Yakotombo l'ensemble dans ta vie, il n'y a pas que même ce qui est caché dans les ténèbres, Samba Koyeb. Ceux qui ne samba yebio, Bandeko, Mokileko Memayote, Nengelingi. C'est ça le problème. Le problème n'a c'est ça que Samba Salapona Yondeko. Samba Salapona Yo. Donc, lecture autour du Kosala, c'est pour te faire connaître, pour t'alisayo kakake, te faire savoir que Zambo yazaka mutu pamba pamba te. Zamba babu kibike kwa leki banganga. Alléluia. Et ceux qui ont besoin qu'on comme on a volé na kata vie, pesa ye kaka confiance. Oui, oui. Amen. C'est ça. Priez tous ceux qui sont là, ceux qui ont qui confiance. Yobi san sabe zongi se la ngai confiance. Parce que nebi ke ko kamata vie na ngai o transformer ya. Alléluia. Oko kamata ngane na sabo mutu pamba. O pesinga valeur. Alléluia. Na lobi ke nzamba lo la pesa yo valeur. Amen. OK, to leki une étape exhortation. To so bata siko prier, t'attaque sans recul. Amen. Tellement bien likolo. Ya bisan sambe na zongi nsumotema na ngai pa na yo. Attends dans les États-Unis, dans l'Angleterre, en Europe, dans l'Asie, dans l'Afrique, ceux qui n'ont quoi ni. Mais une fois, mon passion, mon thème, yo se manifeste dans la vie. Je veux que tu te manifestes dans ma vie parce que n'a pas sur confiance. Yo, mon tu vas comme kate. Na zongi si confiance na ngai. Motema na ngai pa na yo. Oya umela kaseko na seko. Oui, ya mona kabisika batu mona kate. Oui, akamata ka muntu, apese valeur, akamata bawo bazaki likolo akitisi bango na se, abotoli bango place akamati nga ribe afandi singa. Zambo ya sala nzambe na yo bien-aimé. Pesa ya confiance, c'est na pas sur confiance. Pour te dire que 2017 kosi la beauté. Na kosi sango na maladie te, na kosi sango na capacité, l'échec te, na célibataire, na bobola te, na kolela lela te, na bien to sal, to mola foi na yo, to sambeli. Aimé Jésus.
nyonso mpo na ngai Zaye Masia, Yahweh sunga ngai, zala mosunga bomoi na ngai, zala makasi na ngai, zala longa na ngai, zala lombe na ngai na se na mo, ina ngai natalela yo, natalela mutu te Nzambe, mutu wa mokili azala ngai na suka Nzambe, batalela batu bakoma desi, batalela batu Nzambe basuka na nzela, melikia na ngai, zaye liboso na yo, yo Nzambe oshuaka te, yo Nzambe tango bandilika, okendaka nango kino na suka, yo Nzambe tango kotaka na bitumba ya mutu, ezalaka mpona kopesa ye longa, yango vi na ngai nataleli yo, naye komika bepa na yo kolo na bombo, yo nde ezala sise na ngai, zala makasi na ngai. Salabuye! Bien-aimé, comme le voit, gagne pas le sommet! Jésus! Jésus-Christ a pambola. Tellement siko bisiko sali bien-aimé. Tellement makanisa simba Nzambe. Est-ce qu'on peut mettre la chassis maboko bien? Salama kalale. Dans ma kalale osali na bande konangai. Eza bato basobima ba victorieux lobby. Amen. Donc nazomo na ba patron. Komite la bandelo te na kata vina yo ndeko na ngai. Komekate kocha barrière moko na kata vino. Mutu atrasa barrière na kata via mutu zaka Nzambe. Azana ndenga chela mutu nyoso ndelo na ye. Ndelo na ye. Alors yoko kamata te ocha ndelo moko na kata vina yo. Personne Nzambe confiance. C'est ça le problème. Même à toi ça va. Personne Nzambe confiance. Bisika wapi Joseph asalaki azaki pa na bango te azaki na kati Egypte. Yo pokoza la suki na mabeleni nebite. Okoza la bisika moko boy, bisiko botama te. Mesika na kasuko nyatia ngo ekoza na Nzambe na kati na yo. Yebake okolonga mipepe nyoso ko ya contre yo. Amen. Ata bisika na bato senso kilte ba magicien basana batonda eke yo moko zaka chrétien. Besaka ka confiance pa na Nzambe. Batobele armé mobimé qui contre lycée, armé mobimé ya Syrie, pas contre lycée, mais comme Élisée était un serviteur de Dieu, comme il l'avait tué en lui, armé mobimé basala qui est le côté. Amen. Alobika liloba ma armé mobimé comme na aveuglement. Batobaya qui contre lycée, bakuta mina kata confusion. Dieu peut faire aussi cela na kata fina yo. A confondre bando qui nous sont famille no bato tcheki tcheki minokwana. Nzama confondre bango. Peut va changer langage l'homme. Changer langage. Likolo tellement bien likolo. Tozo que ne kosa la prière. Prière na biso zasiko sur thème na biso. Ou solo bela je ne mourrai pas, je vivrai. Et quand tu dois vivre, il faut vivre ozo vivre maboko pamba osange sika kolala ozo sanga musala okomina acha kobala moyo ba les athées. Oh Jésus. Donc komina ngosana ozo sanga tia kolia tia kolata non a dit non au nom de Jésus Christ. Non na vie wana foboya yango. Amen. Ba
bakosi ndenge sana bakonyo kolote muntu aza na dernier mot na kata vie ya muntu eza nzambe papa nanga tangelanga nanu Deutéronome 27 à partir ya 7e verset po yeba ke muntu akokata na vie na yo ndelo moko azate zate ce n'est que Dieu lui-même kaka nzambe ye moko aja muntu na ndelo na ye muntu na ndelo ne Deutéronome 27 verset 7 papa elobini verset 17 plutôt oui amen tellement déjà bien position de force position d'attaque toke papa maudit soit celui qui déplace les bords de son prochain ala kama muntu nyonso to azokende kokamata adeplace ndelo ya moninga na ye ala kama mabe wana nzambe azodeklare yango et puis ceux qui ont quitté lisusu na acte 17 verset 26 papa toke mbam acte 17 verset 26 lelo tokomanipuler baverset po yeba tokomanipuler acte 17 verset 26 toke na lomango papa amen faut dire amen parce que c'est la parole de Dieu. Amen. Acte 17 verset 26 toke na lomango ndeko moko atineli nga message ya papa je crois na onyo surtout bozolo bana ana zoni mana yango parce que zali loba na nzambe tika nzambe kotango na vie na yo maboko bien alléluia toke na lomango papa tanga matière il a fait que tous les hommes asali ete batu nyonso sortis d'un seul sang babima na makila moko ya Adam na Eve babima na makila moko muntu nyonso na se na moi abima na muntu moko Adam pe Eve sorti d'un seul sang toke papa habitant sur toute la surface de la terre batondisa mokili bafanda par-ci par-là ayant déterminé la durée de a déterminé pe mikolo ya vie ya moto pe a déterminé pe bandelo ya vie ya muntu bisika nyonso bofanda siko nani alingi abombanga avant nani alingi abomelanga yo alingi ayelanga bana na yo nani wana kombo na ye nani aza mwana ya nani ebi teke likolo moko azalaka likolo ndo ya determina vie ya mutu tire na ye na se na moi pe a determina bandelo ya mutu na mutu ndenge ezala nzambe atinanga na mokili avec une mission mutu nyonso aza na mission na ye asala bandelo nzambe akatela ye alo nani alingi atelemela yango po muntu abongo ilfo kutana na nzambe apesanga mena bien telema siko bien aimé kolobaloba ici parce que bato bele omona na minute nalali na nga po alingi liloba na nzambe te alingi ka tosambela mais kosambelana ayeba te baargument ya kotia na kata losambo. Oh, ce qui fait la force d'une prière, c'est la connaissance de la parole de Dieu. Mais ce que c'est la parole de Dieu, c'est la connaissance soit la oh, prière nous surtout, et ça la rappelle. Oh, prière où il faut ça la base sur la parole de Dieu. Sambe wana saliete, muntunyo so azofana na mokilio. A déterminer tirer ya vie na ye. Amen. A déterminer pe ba bon ya vie na ye. Ndenge nzambe azawana asala yo na mobali na yo. Asala a déterminer mu nata. Sikona nyazo linga te yo bon. Sikona lingi te yo ba. Sikona nyazo ko tela yo ndelo. Na Bible solo ba côté de Deutéronome que ala kama mabe ozo kama tandelo ya moninga azo déplacer. Muto bongo il faut kufa. Amen. Alobana sika osaliona ke muntu bongo asala mwasi asala mobali il faut sala nini kufa onyo so kangili bumuna yo osobota te onyo so telemi ko so musala te libalo no pansana muntu bongo il faut sala nini kufa to so kene kola kele mabe liwe ko tananda kuna ye fina ye beba moto pela na vie na ye osobeta na maboko atasa ya famille na yo atasa mosala bisiko ke na kosala komi déjà komonte ndenge ni achela yo poisson na biloko moto na nzambe kita mabele fongwa mazinda mayemela ye bakake betela ye mopanga na nzambe kata ye kingo osobeta maboko osotambola osokanga tosambeli
nyonso azoluka malaya na ngai wazokangelanga banzela alatama mabe wazomedite liwa na ngai wazoluka malaya na ngai moto moto na nzambe kausa ye moto na nzambe pansa ye banzela na ye la oya molili mabele mela ye wazoluka malaya na ngai wazokondananga na molobolo mute wabandelaki na ngai na bala te ezala mama bota ngai ezala bandeko na ngai ezala bandeko na ngai moto nyonso akangelanga banzelanga na molobolo mute nyonso aboyanga na bonga wabandelaki na ngai wazoluka liwa na ngai na sika mbula o motelandela ye
bien-aimé. Nangesi kozali osala yo sambelaka nzamba. Okendaka musala na même ata na kati ya biro na yo. Bandeko mikolo, poisson komi on dirait nguba bato azokabola, azokabola. Do mikolo eza bato bazoyoka, do muto azoka somo te koboma molimo ya moninga. Te sambo ifatelema. Soki eza na bato bazosala biloko ya bonzambe na biso atele. Alléluia. Sama telema. Muto kotelema te ndenge ezana abebiselo mwana. Lobi kuna kitaka na butu awosenga mwana na pesanga papa na bino pesanga mama na bino opesanga ndeko na bino hotel moto na nzambe zotambola tozokitisa moto na nzambe beta maboko ndeko na ngai ndako ozali moto epela s'il y a un traître na kata ndako na bino meme ata na kata mosala bisika okendaka milie nyonso yo okutamaka tozobelela priere Seigneur esika nyonso ngai nafandaka esika nyonso nakendaka kosala soki eza na deja bato nzambe diable aza monte contre vie na ngai bato na bakutana na yo kitisa moto na nzambe milie nyonso nazofanda lopango toza oyo soki bavoisin oyo bayembeli awo bavoisin mosuri komata na etage kokengelaka bavia bato misusu te don ye yayevi ekipaka te azomataka likolo etage atalaka bato lokola David oyebi oyelaki David apres nsima kotalaka bavia bato ozosuka mabe yo moto ozokanaka bamabe likolo ya via bato moto na nzambe akita na lopango moto akita na biro bisika okendaka kosala eglize surtout baeglize bandeko na ngai lelo zoka o na kati eglize moto asalaki boye abebisaki biloko moninga ndenge tozosala boye motema mabe jalousie azomonte kati ya ndenge nini akase yo nzambe na biso alandela ye moto pela ozobeta maboko ozotambola ozozwa source ya destruction bana na yo source ya destruction mosala na yo mabe bilie nyonso kuta tosambeli ekiltendo saza pembeni na ngai aza na ndako na ngai aya na misoko oluka mutu na ngai ye nde azokangela nga banzela nazosala mbongo azolia zoka mutu azoloka ngai moto na nzambe epele na lupango nazokutela moto nyonso alobaka ngai atalaka ngai na miso mabe ayamba moto ezotambola na entourage na ngai esika natekaka moto nyonso atalaka ngai na misi mabe oyo akangela ngai bilamba molili liboso mesa na ngai panga na nzambe elandela ye moto oyo ayaka na mesa na ngai ayaka na zokabele mbo zokakenda kovandela yango akenda kokabango na kindok lelo azolala moto elandela ye ezokomona ngai na esika nazosalela nzambe ye nde alobaka ngai butubutu azomerite maleo na ngai alingi te ngai nasalela nzambe mopanga na nzambe elandela ye panga na nzambe elandela ye efilite nyonso ezobundisa ngai nazokende kobela moto na nzambe mutu nyonso aza source ya bina zomene lelo mutu nyonso aza na base ya paso elati ngai mutu nyonso aza na base ya maladi oyo ya situation oyo kelki sonkotela na pene moto na nzambe kita kuye na nzambe kende kozikisa ye ya pasi na ngai ya blocage ya échec apela moto na nzambe apela
landela mutu nyonso yenda mutu azala baso yakozanga kobota yakozanga kobala fete moto na Nzambe kita na kombo na Yesu moto landela atata na mboka atata na Kinshasa awa moto na Nzambe kita fete na moto kita na yebisi yo okokufa te sans que yo bala okokufa te sans que yo voyager okokufa te sans que yo tonga bandako okokufa te ndenge ozana sans que osala kombo yesu apambola yo nzambe alobaki kinaraki ntina na yo ezosalema bongo pasanga me na bien balinga te ozobonga onode bandeko natuko biso likambo ya limitation awa qui a mis une barrière nanya te barrière nanya te ndelo moko liboso na yo yake yo avance te ebele bato lelo bazovivre ka bavie de limitation lelo bato bazokufa kaka avant est-ce que age ozokufa na ngwana eza onzamba katelaki yo mituna osoke na liwa pona nini nano tamoli na nzete te pona ni ozokufa avant soki mutu moko atiaki limite moko na kata vi na bino nde boza na kata famille wana ke bokufa kaka avant 40 ans bokufa kaka avant 50 ans limite ane ezokweya limite de vie bandeko yake ndenge osana eza bato misu na vi na bango banda botama na tikala osima $500 te $500 te ayokaka na matoi ndenge tozala tolobaka nanya kosunga babuki bikeko na $10 to na $20 donc asomona yango likambo moko monene azokonte $1 5 6 7 9 10 20 ozokamwela yango mais nzambe oza na ye il peut faire encore plus que ça. Akoko misope millionnaire. Alléluia. Kobanga te bien aimé nzambe oza na ye c'est un grand roi. Amen. Et on l'appelle le roi des rois. Alléluia. Il faut raisonner la grandeur. La grandeur. Longo la barrière au tchaka na kata vino. C'est une vie de limitation. Kitisa moto na nzambe. Limitation de vie. Alléluia. Limitation de vie et même akamutu na limitation d'âge. Donc c'est-à-dire si mutu azana esengo ko sepela te alors mikolone aliwa ekopusa na pembeni. Epusa na pembeni. Nenge sana ko esika ko la lozana ngote. Libale olie ya ezoya pas souci. Siko ba c'est comme moi wapi. Naliwa tu vas mourir. Alors ceux qui m'imposent une limite de vie, la vie de médiocrité, moto na nzambe tumau. Est-ce que vous comprenez bien? Amen. Telema likolo so beta maboko. Nanya sonyo kola yo. Ajelio bandelo so bunda butu moyo so bimozo travailler dur. Osa peut-être osa na taille hiver. Mali ya kosaka na mais il faut du mois de travailler. Osa se trouver na fin du mois osa gagner rien. Fin du mois osa gagner rien. Toujours que fin de l'année, obeti bila et bimi 6 €. Si comme ça nous se travaille quelque wap limitation de vie. Maintenant ensemble qui t'a bien aimé. Confanda qui n'y a te parle bien aimé. Confanda qui n'y a te monokona. On l'a li trop. On se kanga monoko pona nini. Travailler pour na réussir ta vie na yo. Yabana na yo. La na yo venir na yo. Bata maboko. On se tambola. Ningisa mabele. On ne se battre au vie mususu pa on zamba tela yo. Ba limitation de vie. Après on zamba tela yo. Beta maboko oso kueisa oso pansa mabanga bachela kyo bamir batonga kili bosona yo oso gang beta maboko oso ninga to sameli ono
devant moi. Mariage, limitation de vie, limitation matérielle. En tout cas, ceux qui ont mis le colono na barrière ya Israël. Ado zalaki nani. Balaka amekani ko salama seki. Azalaki repassé. Jéricho, bazolo bete zalaki barricadé et fermé. Babi à cause ya Israël. Donc à cause ndenge zana bakanga ya yo. Bakanga yango balobete ndenge zabo ata basalini ne ko simbate. Mais tangu Israël a poussana ki mira Jéricho koyaki. Mais la zone na prière ya babuki bikeko. Miri ya famille na bino zo panzana. Briso bisika bachaki mabota na bino eso panzana. Eso pambola. Besanga mena kilo. Samena lo la pambola yo. So déjà ba numéro na biso ya contact. Pona ba bel penga biso na 082 249 0001.
Pour na WhatsApp, bah, il va connecter na WhatsApp. Koko Melabiso, na WhatsApp 081 63 000. Ngabiso, lo yo na prénom, likamuno zanine, bisika ni obengeli biso. Il faut toi adresser prier na biso, bisiko zawana, que le miracle de Dieu s'opère. Zambo to sobele na minito, zamewana intervenir dans ton problème. Zama pa mola bandeko na biso nyonso ya soutien ya babuki bikeko. Pe ba partenaire nyonso ya JPP. Parce qu'il y a de ceux-là au bas de papa. Bisoka pona musala bozo sala o. En tout cas, Zamba pa molabino. Mais nous allons mettre nos matériels en jeu. Nenge zabo, Zamba pa mola mutachela biso climatiseur. Amen. Zamba pa mola ba nyonso tout ba sommeli biso pe déjà groupe ezana zela. Zamba pa mola ba bazo chela biso karo. Ba bazo sommela biso ba secret. Zamba pa mola bino nyonso nade. Zambalo la sala na yo. Amen. Que le Dieu de voici l'homme a pamboula yo. Amen. Musala todo sala obandeko, musala nyonso to zamani futina yo. Ndemo sambela. Que le Dieu du ciel a kanisa pe yo. Amen. Ok, nzambe a pamboula yo. Tozo le kanana sijo ne konanga avant to sambela pona yo, tozo sambela longo na biso. Tozo le kanana sijo o. Nangi fin na yo ana. S'il y avait une malédiction quelque part, malédiction ne quoi. Dit le solo bete na ako changer malédiction na biso en bénédiction. Ce que tamoula quand nous tamoula na malédiction biso to sambela mais tu es maudit. Non, faut malédiction quoi ya? Quoi ya bandeko? Te nous allons au kauka. Au sambela na biso au kauka. Molimo ko kauke ke musika. Ke musika. Yo zo sambela na biso faut réussir. Tu dois réussir. Amen. Na bi tu dois réussir. Tant où David azolobete na na kokufate na ko vivre. Il faut vivre par merveille d'ensemble. Il faut ne quoi zo déclarer. Na nkonyos. Ata balinga kite, mais ngana ko vivre par merveille ensemble. Do balinga te, il faut vivre par merveille ensemble. Gloire à Jésus. Na linya siko sa. Okamata maboko na yo ochana no siko soyo kapasi. Oh Jésus. Ona libumu chana libumu. O mutu pas tiana mutu. O mukongo pas tiana mukongo. O makolo pas simba lokolo na yo. O ndenge sabo ngai na bela kamatoi tiana matoi. So bela kamisu tiana na misu. Nebite ainsi de suite. Bisika ozobelan kamataka maboko na nyoso mi ba le placer sikawana. Dieu doit opérer un miracle. Bandeko maladie ezalaka invitation munene na liwa. Nous sommes muni mutu azobela même atalito ya pa mekobo mamutu. Même atalino pa mekobo mamutu. Fièvre pas moi c'est bon ma pe bato. Au moins mutu azana fièvre akufi mutu azana sida tikali. Alors qu'on néglige malade na nzoto note. Ozore makelo comme quoi bien te na nzoto na yo ozotambola. Obimi na tongo sokole o tie parfum. Mais nzoto eza bien te. Ils appellent à la mort. Tika ba nyoso bazobela na minute même atane ngozana ozana malade ozo paraître ko zana santé bien. Mais si ba betaki munduki moko na santé na yo. So ni malade ane zaki na katino de jo yebite moto na sambeli musa malade ya. Besanga mena bien konde. Amen. Tamwisa moto na zambe na soto na yo mobimba. Jésus. Ata sida na momoto soloba. Sida kokende. Cancer ya matrice, cancer ya sein, cancer ya utérus, cancer nyonso tu bisika bacho, même ata ya makila. Ekolimwa na prier tozobeta. Amen. Parce que toza na nsambo wasalaka cicatrice opération ça. Mais ça y est, confiance. Des problèmes. Maintenant, Zambé, la lobby so ganga. Décidez bien aimé. Maboko no sindika sikawana. Moto sokota. Na yimutu paso yesika. Na malade yo. Sida baba manga ya sosele yesika. Nebite ya malade so kesani. Même to sobeli sabana masolo bate. Bana mazaka kobela bela. Kamata bana na chaba ngoma boko na mutu. Lopa malopa. Moto Soloba.
batonga maladi basuba ngai basida kindoki badiabete bapadi supereni oyamba moto na Nzambe oyamba moto na Nzambe bamoroidi baposaka esika bamoroidi solike esika bamoroidi solike ya mamoto nazotuba bamoroide basida doso kindoki badiabete baposaka bakanser oyamba moto baribi nyonso basilisite bamaladi ya butu pasi bamaladi ya kindoki bamaladi ya kobwatela ya bapasi ya babikusa tuma maladi eyamba moto salapie bamaladi nyonso baposanga na soto ezobela moto batonga maladi ya kindoki basuba ngai belesosika salapie bamaladi de sokoso baposanga na soto esokoplike sate na ngai eyamba moto babemba bamolei de pose belesosika nasotuba batodili baposa ngai eyamba moto na Nzambe nasotuba bamaladi na bango molelo basena soto na ngai bamaladi ya kindoki eyamba moto bamaladi ya pose bamaladi nyonso basala na kasi na ngai bamaladi kashe bamaladi ya pose bamaladi ya kirab eyamba moto nasotuba maladi ya molele nasotuba maladi ya kindoki basena soto na ngai eyamba moto bamaladi basena soto na ngai bamaladi kengana kufa misi bakoma vegle belesosika bamoredi bakanse ezobela moto kolo ya sapambola yo donc ozosentir ke puissance moko koti na kati na yo pebika na maladi na au nom de Jésus Christ na biso ke 2017 moto akozisa yango na mbeto hôpital aza te nde naza boye nazokila nazosambela 23 ans nyonso 0 nyonso naza kotelema siko na peteka boye bokamati o bobetanga munduki ya maladi ekokota te onode yawa nzamba pambola oyo 082 249 0001 mpona bapele mpona whatsapp 081 63 000 70 kolala te tozolekana na bapriere de requête soit aussi si prière de requête il faut te faire discipline pour la semaine parce que semaine nous a bajin au cancer qui totiki bajin fin de l'année et surtout ba feye boyeti fin de l'année pour na ba tozana bango na kishasa do bango tozana bango butu nyonso zamba pambola bi amen kolala te to peso discipline ya semaine et puis to pomo la semaine parce que le lot déjà to ça premier jour de la semaine. Il faut déterminer de l'eau qu'on est bandé. Nous avons tout dédié premier jour pour semaine mobimba et ça là bien et ça la malam. Pas déterminer quand l'eau qu'on est bandé. Nous autres qui ne musala banana na tongo ozo pamula musala na yo. Donc nous semaine ko sala tozo pamula ngo déjà awa lelo to ko pamula yo et si quand nous soko kota ba chef il faut qu'à liboso na bango no trouver grâce. Muntu ko bolo likamwa zate. Après ça ngamena bien ko. Amen. Benga biso bien de mettre zawana pona yo toko sunga yo to zawana benga biso déranger biso insister
même ata pendant la journée benga biso loba papa botia kombo na ngai na kati ya ba prière na bino bo soutenir ngai na nga moko na kokite mais soki bato basangani mibale ekomaka une autre force ndenge tozana tozoya lokola deuxième personne mpona kosoutenir yo okende liboso samba pambola yo 082 249 0001 mpona bapel ou bien na WhatsApp 081 63 00070. Ok, tozoleka déjà na liste mpona kosambela baye nyonso babengaki biso déjà to bazokomela biso na groupe WhatsApp ya JBB, surtout baye baza na groupe WhatsApp tozomona déjà bakombo na bino. Ceux qui posent na groupe te yo komaka ka requête na yo non na yo na prénom na yo bisiko bengeli biso requête na yo sani poto cha yo na kati ya losambo. Ceux qui posent na bayinita ko benga biso tozana pour te soutenir. Tozokende kosambela pona famille papa chérigé et maman papa na bango fille peu de comme sous Narcisse tozosambela pona famille maman Patience Akamba na France tozosambela pona maman Esther Mpoyo na États-Unis couple Yannick Otifolo na États-Unis maman Lydie Meta na Italie maman Abigail Musungu sœur Christelle Naya maman Patricia Soukadi sœur Ruth Lukeba sœur Charlotte Kize sœur Pris Kalofondo maman Grace Kalonda maman Titi Mulumba na Maroc sœur frère Ruken plutôt Mundimba Belinda Mwazaka Anna Kinsamuna Niki Kamwanya couple Yohan et maman Elodie Moussoumadi na Belgique Glory Kayeye tozosambela pe pona frère Josué Toumba na Limete frère Sosten Matondo papa Gabi Moutou na Mbudi papa Yuba Faustin maman Pasi Wembo na Gombe papa Nzuzi Philippe frère Changolo Raphaël Nalemba maman Shaïda Makulu maman Monique Tumba maman Sandra Mbouyi maman Bebe Mbonda sœur Nelly Mbomba papa José Kalenda na Kankabila maman Siska Bokechu maman Marie Ngongo sœur Judith Moutiri sœur Foura Esther sœur Gisèle Moulanga maman Shindano Mariano pe maman Anita Metulana tozosambela pona bandeko oyo kolala pongi te na toclôturer te ozwi mbetu pona ni ozwi kiti pona ni c'est là to clôturer pesa biso 15 minutes ou bien 5 minutes ozobele te tosambela na pona bandeko ke nzambe a visiter bango samba salela bango ata problème na bango eza ndenge nini zamba lola kotaka na bango o basobelisa guérison kota na bandeko na bango o bazaki kobungisa zamba azongisela bango babungisa miracle na nzambe sopere pona bandeko ne totangi bakomo na bango bo na lola pe zambe asalela bango tosambeli na kombo na Yesu Kristo na lola na rekomande bandeko na sele boko na ngoya zamba babuki bikeko kota bitumba badina bango tozokoba kaka toujours kolala te molinga mi vraiment tosambela pona bandeko ata yo po yo kikombo na yo te vraiment kotraite biso dire te ou bien na riker te vraiment tozana pona kosunga yo ata lobi kuna tokosambela pe pona yo koyoka kombo na yo mais pona émission tokokata musala pona JBB ezokoba mais pona émission tokokata biso tolalaka te so tokati awa ozotinaka requête na yo tozosambela pona yo samba pambola yo tozosambela pona Christelle Mabongi na Matete mama Ange Matutala na Allemagne Princilia Iwosambo Olga Musoso na France famille mama Francine Kasongo Mado Mukunga Sir Gode Moussaou Dada Dukuma Sir Suzy Lokinzi Mama Skola Paka na Tunisie Mama Jeannette Tombajira na Irlande Sir Nana Kiese na France Petit Chila Mama Kiche na Hollande Tete Kalela na Suède Mama Zaina Mambo na Londres Mire Lengema
Gode Moussa utozo sambela pe pona Fabrice Moukou, Gabriel Kabisa, Sarah Lilongo na Matete, Esther Kamba, Wivino Kanga, Claudine Matondo Ranjili, Laetitia Dakou, Judith Bosobe, et tous ensemble la liste est tellement belle. 300 requêtes est Pema. Maman Marie, Manfouya Fezana Gombe, Maman Léonie Molokele, Maman Jacqueline Galula, Seria Lutumbe na Lemba, Jolingui na Brazzaville, Maman Panye Kona Julienne, Sœur Divine Djema, Maman Simba Christine, Sœur Iguette Matondo na Bumbu, Maman Laetitia Kasuki na Kimwala, Maman Adeline Galula, Maman Ariette Ndoa, Frère Yannick Ngonga, Maman Kapinga Mutombo, Maman Claire Mbouyi, Sœur Baby Lusikidisu, Maman Biu Makati, Maman Fifi Anzuka, Petro Sambela Pepo na Sœur Belinda Mouni, Maman Eli, Maman Elali Pito Mukwambelo, Maman Dibana Marie, Maman Kamwanya Geneviève, Maman Mafoueni Filo na Brazzaville, Sœur Dokas, Ifufa na Kalamu, Maman Lydie Koukeba, Mwana na Ye Gabriela, Frère Isaac Kabwe, Tozo Sambela Pepona, Maman Brigitte Bachilembe, Zambe na Lola Apamola, Yum Tozo Benga na Zomona Gaba téléphone, Nengezo sonné, Zamba Asunga yo, Ezo Salanga Mawapo, émission Ezo Sila. Pour ça au Kobe, mais yonne télémarato Sambela. Zamba Pamola. Amen. Betela Jésus Maboko bien. Alléluia. Sambe amona yo. Amen. Lemo sana sambe pamono na kata chambre. Amen. Kolo so pamola. Amen. Bande koto sambe la pona yo, pe pona bande konyo so babenya. Ndenge to sambeli pona bangobo. Ange Gabriel a kitana ba réponse. Alléluia. Ba ange alola ba kitana ba réponse. Amen. Oya koluka kanga ba ange wana mopanga na Nzambe ekwesa. Amen. Ba réponse qui t'a directement. Les à la terre que ba réponse les a freiné loko la réponse à Daniel. Et ya mamoto nom de Jésus-Christ. Amen. Samba pesa bino biyano. Amen. Ndenge to tangi ba kombwa atoza na kata chambre nozo sambela na biso. Samba lola mona yo. Amen. To sambeli au nom de Jésus-Christ. Pona baliste to clôturer te. Soko za na requête tinde lango babuki bikeko. Toko sambela pona yo. À part émission, to zana chambre na biso ya ba prière. Amen. Ko sambela pona kana yo. To zana base mobimba ya ba requête. Vraiment ko hésiter te, olobaki. Yanga komo batangi te. Ndenge ndeko moko azobenga ngazolo ba papa. Yango na sala yo nini? O salinga nini na ndika munini? O depuis na banda ko komela yo. Na sala yo nini? Na mona yo. Zama pambola babuki bikeko. Amen. Betela Jésus maboko ya bien. Alléluia Kitoko. Boza tellement ébélé, babuki bikeko prière est vraiment très suivi. Mokili mobimba monde entier vraiment babuki bikeko est très suivi. Parce que dans la prière, le témoignage est tellement ébélé. Alors, tu peux suivre yango. Et tu peux belé. Zamba pambo la baigno sur baza fidèle. Yo benga biso insiste avec nos numéros de téléphone. Appelle les gens à 082 249 0001 ou bien na WhatsApp na biso na 081 63 00070. Zambé apambola bino. Amen. Tolobaki que soutien pour la prière ya bande konyo so ba soutenir babuki bikeko eli yango lelo.
vraiment to clôturer na ba prière pona bandeko nyonso oyoyo babengaki to basungaki biso na finance na bango tosambelaki pona bango pendant 7 jours. Le reste ezali mutu na mutu abenga sikoyo apesaka kana ye tosambelaka pona kana ye. Amen. À part wana communiquer musu ezali que bandeko nyonso oyo amoni que il se sent capable chaque fin du mois ou bien début du mois faire quelque chose pour na babuki bikeko lokola kosala na partenariat donc soutenir babuki bikeko na finance na yo na momu ki oganyaka o soutenir babuki bikeko. Nous sommes là, contactez toujours numéro na biso zambe na lola o amonaka dans les secrets akoyeba pe kosunga vi na yo. Amen. Zamba pambola ba nyonso tu bazaka na motema ya kosunga pe babuki bikeko. Amen. OK, nzamba pambola yo. Amen. Telema likolo to clôturer prière na biso. Telema likolo. Tozokende kosambela bien-aimé pambola semaine oyo. Lundi ezala beni. Alléluia. Déjà toza lundi. Alléluia. Mardi titoko koma dimanche mususu. Zambe azala toujours liboso na yo. Alléluia. Barrière mon côté ezala liboso na yo. Amen. Celle na yo ezala toujours polele. Amen. Nyonso kosala ekende liboso. Amen. Mariage na yo semaine oyo baya kobala yo. Amen. Bafiança umele ezwa solution. Misiko kena ko déposer dossier na musala babenga yo. Muto azalaki kobelisa na hôpital semaine oyo ya telema. Akoma kolia. Babengo na ambassade ya kozwa visa. Na lobi ke soki ezali na problème na baétude na yo zamba fongolelo makambo. Échec ekende musika. Abetela lotolo na yo lobete na kokufa te. Nai na koresi betetolo déclaré loba makambo bien na katabina. La koresi déjà. Makambo na kosalema na 2018 te. Ka semaine oto. Oya komeka parcours na yo asalema. Amen. Kombo na ye bembe. Amen. Oya kotia lokolo na ye na parcours na yo aswambasu. Amen. Bakate lokolo. Alléluia. Sega matina mutuka ne baluka. Amen. Amatina moto na ke tuta na mi. Amen. Ne prier na biso tozo sala sikoya ma. Nyonso ko kango nzela semaine oyo. Wa koza lokola nzela moko ya ke na lelaka. Samalo la s'occuper na ye. Semaine ezala beni. To sameli. Oh non. C'est ça le babou qui bikeko. Amen. Bandeko salaka prière bo semaine nyonso ne bandeli na yango. Alléluia. Comment on a miracle na Nzambe. Moko na biso a perdre te. Amen. Perdre ça bana na Nzambe te. Comment ndenge to sali prière bo o récupérer ya yo nyonso to bunisa. Oui, oui. Yesu Christ azoloko. Arrache-ci. To sambeli vraiment mingi penza. Zamba zoloko mundenga ndimaki ko bana na biso. Voilà
tosukeli awa pona butu ya lelo. Zamba pambola yo mutu olandaki biso. Amen. Vraiment Zamba pambola babuki bikeko nyonso. Amen. Rebi lombe na losambo awa na plateau Nzamba apambola bino. Amen. Tozoleka na communiqué na biso ezake lelo lundi. Lelo lundi discipline eza boye. Pona chaîne ya thème na biso, je ne mourrai pas, je vivrai. Otokoti eza deuxième semaine, il y a 14 jours. Tokoti deuxième semaine déjà, il y a 14 jours. Deuxième semaine, tozo kila. Donc, pour nous colobete, lundi, il y a le lot, toza na chaîne, il y a Tina Lipa. Tina Lipa. Tina Lipa, on a après, tokenangoti, déjà, na zoloba, oza déjà na chaîne. Tokenangoti 21h. Ce qui 21h, rebeti, on a batubalier, biloko nyonso. Discipline, il y a lobby mardi, toye bien anoté. Mais jusque là, le lundi, toza na Tina Lipa jusqu'à 21h. 21h, ce que beti, et si kanyo soko kutama, tolia biloko nyonso wana pona lelo lundi. Zambe apamola yo. Communiqué, mususu ezali ke ndenge zana, tozana équipe ya ba partenaire tolobaki, ce que vous appelez toucher ya ko soutenir babuki bike ko na partenariat. Tinda kombo na yo na ba numéro na biso oyo tozopesa wana ya babuki bike ko. Zambe apamola mutu. Muntu nyonso oyo ya suivi peu prière to consultation prophétique au contacter biso peka na même numéro. Na sopambola yo vraiment ndengo zalaki vraiment fidèle na prière oyo Zambe amona yo. Na pamboli pe babiloma lo sambo to saki na bangwa na zomona frère Patima Folon Nzamba pambola yo. Frère Serge Tibango Nzamba pambola yo. Frère Cédric Ilunga Nzamba pambola yo. Frère Blanchard Baswa Nzamba pambola yo. Frère Jérémy Tizenga Nzamba pambola yo. Frère Blanchard Kamanga Nzamba pambola yo. Amen. Namokolom du pouvoir Papa Riben Kasonga, le coordonnateur de Babouki Bikeko Nzamba tombola naturo. Alléluia. Nasangite ko tombola pe notre fondateur. Oui, oui. Notre papa spirituel. Oui, oui. Ya Babouki Bikeko. Oui, oui. Papa Pasteur François Mutombo voici l'homme. Alléluia. Tika bisika zali na mobembo kuna bisika zo sela Nzambe na Canada. Nzamba tombola ye. Amen. Abate la pe musala na ye. Amen. Awana aseka kalemeleme lelo lundi, prière eza de 10h à 12h, prière eza de 17h à 20h. Bafeye ezali semaine au mobimba. Batu ya sika prière na bino ezaka de 12h ti 14h. Samba pa molabino partout bozolanda biso toza na sengo vraiment kosambela longo na bino posa kokata kutu ezate. Posa totira la rabo. Tala komi kolala. Samba pamola yo. Ce qui Nzamba sali biso lisu grâce tokutani à la prochaine. Ciao.